En sa qualité de fils et de frère dans la famille du Grand Équateur, le sénateur Guy Loandomboya, ce mardi 4 2020 dans son cabinet de travail, pilotait une opération considérée comme délicate, celle de réconcilier M. Clément Iyoji, président entrant de l'association Bana Ikanga, et M. Njoli Anjoli Ezaï, président sortant de la même association. Ce moment chargé d'émotions a été organisé en présence de l'honorable Roli Lelonzazi, sénateur et responsable de la commission de réconciliation et d'arbitrage du CPCD, et de quelques notables du Grand Équateur, tels que le ministre honoraire Lisanga Bonganga. Merci. Na bosenga ya kondukate, bolingo eko baseko yingela okati ya bana mboka yetuka Ekwateur bwebate. Mwana mboka tope senateur Guy Loandomboya, wazali bongo mokambi ya lisenga ebengami widal pe moto oyo wazali kolala pongite pona koluka kosangisa tango iso bambota ma yetuka ya ye Ekwateur. Ayebaki bongo na koyamba nesika na ye ya mosala, mwana mboka Ezaï Njoli pe Clément Iyoji, elongo na bakumu basusu lokola mwana mboka lisenga bonganga, Roli Lelonzazi pe bana mboka basusu. Tina ya bokuta ni Bwango, bozalaki na litomba pona senateur Guy Loandomboya, ya koluka kozongisa bomoko tope kosala réconciliation kati na mwana mboka Ezaï Njoli pe Clément Iyoji. Pe lisusu kosombiti nya makanisi ya koyeba lolenge nini ya kotambisa lisanga ya bango ya Bana Ikanga. Epa esubwe bate, lisanga ena ya Bana Ikanga ekambemaki mibu mitano na mwana mboka Ezaï Njoli. Oyo asili bongo kotombwa mana molongo tope na rang ya président ya Conseil des Sages, nde esalaki te mwana mboka Ezaï Njoli atika ebonga ena na mwana landi waye Clément Iyoji oyo azu mokumba ya kokamba lisanga ya Bana Ikanga. Na maso bo simbate likanisi liye mwana mboka Guy Loando asilaki kozwa ya kosangisa bandeko baye epesaki esengo makasi na bana mboka baye bakutanaki o esika ena wapye pai bazanga kite kokabola mwa eloko ya komela elembo ya kotalisa te bomoko pe bolingo ekokoba seko koyingela kati wa bango pona kokotisa mbongwana na kati yetuka Ekwateur mambenga pilipili libende.